ba mama toza ba B. Bana basi toza ma B. Tozo sunga na te. Tango mouninga mobala eko linga yo ebi mwasi na e. Metika. Papa yo zana mwasi na ndaku. O komo olinga na bana mikie. Tala nifwa mwote mama B na yo. O koti si infidelite na ndaku yo papa. Mama pe kuna ndumba molaso. Bouzan bo sangani. Kupla bandumba. So papa bimi na tongo. Mama bimi na pokwa. Tango to tambo la infidelite. Moto anzambe koza alikolo na yo. Eloko nini mama. Eloko nini. Ondima ki divorce. Olobi yo divorce. Esu kondimi divorce. Ozo landa mbala batu pwani. Bonjour, bonjour, bonjour. Bonjour, bien-aimé. Bonjour, Libota Nanzambe. Tozongi lisusu, comme prévu. Tozongi lisusu, bandeko, telema. Bon rendez-vous na biso et ami kolonyoso. Bonjour, Libota Nanzambe. Bonjour, mes bien-aimés dans les seigneurs. Bonjour papa Diego Mwanza, bonjour. Alors, bonjour bien-aimé. On est bien dans notre émission Toloba Bosolo avec maman Hortense, avec Walling New TV, avec mon caméraman Falinx, les mains en or. Na plateau et à maman Pauline Italie, bonjour. Dernièrement, na émission na biso et les kaki, tolobaki sur makambo ya ba comportement ya ba papa, ndenge to solo laki, mbaleleki, to solo laki mingi makambo ya ba maman, politesse ya ba mama, hein, politesse to solo laki après. L'autre bandine na direct na biso ya kosa la deuxième émission na biso ya ba papa comme prévu. Lelo tokolobela mingi mingi infidélité conjugale, infidélité dans le couple. Bonjour papa Diego Manja, bonjour papa Olidjoko Hiver, merci, vous êtes connecté, bonjour maman Thérèse. Lelo tozolobela infidélité, ceux qui toke kobanda na Bible, poto bandaka na Bible, parce qu'on est chrétien, makam tolobaka c'est vraiment biblique, yango tolinga to solo la mingi mingi. Dans la Bible, il est écrit ceci, dans les livres de Genèse, premier verset, chapitre 1er au verset 27. Dieu créa l'homme à son image. Il créa l'homme à son image, il les créa et il créa aussi la femme. Et Dieu les bénit. Il les dit... Reproduisez-vous et devenez nombreux et remplissez la terre. Soumettez et dominez sur les poissons des mers, des oiseaux du ciel et des animaux qui se déplacent sur la terre. Tomoni nzambe akeli moto, akeli mama na papa, moi si na mobali. Nzambe tango akeli bango, alobi na bango, apamboli bango. Dieu quand il a créé l'homme et la femme, il les a directement bénis. Mutalo baranote oya repes sangana na enveloppe à 1000 euros pour nazala bénino. Parce que quand Dieu a créé l'homme et la femme, directement ils étaient déjà bénis. C'est ce que la Bible me dit. Bazala qui déjà béni. Asali mobali. Nzambe tango yaki ko mona ke mobali azala ki na posa na motema ne po azala ki ko mona banyama mi balé mama na di de bengé. Ndayaki ko sala pe mwasi comme aide semblable. Asala ki mwasi moko mobali moko. Alors ça fait deux. Couple izalaka kaka mibale. Couple izalaka misato teo maman lor manko izola. Couple izalaka mibale. Lokola couple izalaka mibale, il faut dakara mwasi na mobali. Couple ekozala trioté. Femme, homme, femme. Non. Couple za homme, femme, c'est ce qui dit en couple. Alors, sikoyo tozolobela lelo fidélité na infidélité. Moi sina mobali basalama po bazala mutu moko. Moi sina mobali nde Bible lobi l'homme quittera son père et sa mère s'attachera à sa femme et ils deviendront une seule chair.
Moi, si na mobali nde so basangani bakomara une seule chair, deux personnes mais une seule chair. Eza nini, eza mystère moko spirituel. Pourtant bat basangani c'est la guerre des esprits. Oya uti na milimo na bango ya basakata, oya uti na milimo na bango bantando basangani. Ba komi mutu moko par les miracles de l'unité. Ndenge de fin papa ale moloto azala koloba. Sikoyo bato baza 1. Batambula kabango mi balé en tout et pour tout bazala kana transparence en tout et pour tout tango papa linga sale lokwa tout na ka maman ah maman eh na lingina sala boue na lingina na somba boue na lingina kota boue po bazaba ngomi balé ko za décision yé mon côté fo ba sangana po ba baluka batambula malamu bazala ka balé po bazala couple yango moni na couple ba ko makamisa tu ko makaba problème. La fidélité c'est quoi? Fidélité za oza ko apporter respect ya engagement oyo salaki nanu envers yomoko pe envers Nzambe. Tango muto se décidé polini tali olobi olingi obala okoma muto moko na. Alors meka ko respecter engagement na yo oyo ozui liboso na Nzambe. Parce que il a dit que Eza mwa sio yoyo pesa ki nga inda le singa mbuma. Omwenye si kanza mbaboya kukota makambwa libala. Toi vazi, fe ton choix. Sala choix na yo. Tango ko sala choix na yo mimi pa ta apuve. Bo tambo li bino mi bale. Yangwano mwenye to benga kango komplicite a dasa ambos. Benga kango komplicite parce que eza deux personnes. O bazo tambo l'ensemble. O baza ko zala souvent ensemble. Bien aimé, miracle ya ko zala na mwa sina mobali. Ce qui va tuer lui en gros spirituellement, au moins, c'est impossible. Aux hommes, tu as mis ça tout côté dans le couple. Pour que tu aies la place, tu es docteur, je suis mon dit. À cause de la place, tu es. Troisième personne dans le couple, à cause de la place, tu es. Dans la psychose, pourquoi tu as la place, tu es. On imagine, dès qu'on a vu ce qui est moko, comme on a dit, on a pris cet exemple, papa Carlos Tembeni. Carlos Tembeni a bali moi si na est gypsy Londa. Gypsy Londa ba vanina Carlos Carlos alobite ngande na vanina Gypsy bona c'est peut-être faut que nous appelle Clara Carlos aka jupe Clara Carlos ba comme net bango misatu sikoyo tango o bande ko lekisa na Gypsy Londa tango comme na Clara Carlos et comme bango ba misatu no pe saka ba exemple ba combo mais comme bango ba misatu makam so ba za bango mbale so ba comme misatu ko simba te ba sala ngo po so ba bande ko bima ba ke sa ba course bango bi balé ba komi ah chérie na moni mo eloko e koma façon ba batumi balé alors ba moko pe budget sala ka e matakate sali nini e mati mbala moko pe so zalé ko toucha ta 2500 on zalé ko kende lisusu e ko yebana te yango to boya ka infidélité po ani même sur les plans sociaux ya makamwa mbongo e ko komi lo difficile papa e ko komi lo difficile makamwa so mo lo ko sala o komo sang na soni e chérie na son vela ka ya ka na son vela o memo ko ma hina poche na mbongo temi kolo na ngobulu mo luka ki makambu. Yango moni soki muto vanjo moni koko kite bien aimé ko kende kozwa mwa si teo fanda yo moko celibape bomaka nango te mais soki yo moni ko lingyo bala moi je te conseille reste fidèle à ta femme to boya ka penza fidélité pour nani to boya ka fidélité pe sur les plans spirituels et quand il sera makambo ebele fidélité non yango moko eza bien ezo protéger yo ezo protéger pourquoi muto so mesana na ye oyebi ndenge na ye silikaka. Oui, bindenge na ya tombo kaka. Oui, bindenge na ya silka. Soka mati. Eh, moko na ba mama passa Pauline Italia. Ye soka mati. Tika na ye. A mata na ye. Tango ko mata na ye. So ikande na ye kiti. Moka kiti na ye. Aseki na ye. Siko muto na sina mesani na koseka. Na ebi kata mati. Ah, tika ye kuna ye moko okita. Na muto yo na ozwa ye. Avande langa kimia. Banda luba. Banda ikoloba. A omone ka onde emo santu. Tango ako laki so bizalele. Okokuta na mwasi musu na vie za porte bonheur. Ozwi mwasi wana mwana makavnyo sote fungwa ma na vie.
Oza au coma bien, oza oza na difficulté mon côté, oza na problème mon côté. En tout cas sentir que vraiment Nzamba pambolio parce que au coup na moisson a porté bonheur. Fanda na porté bonheur na yo. Tango yo fando moni mbongo comme belo lobi non, le quoi na moi si mon ko boy mbongo ndenge ze belé bo na gaspiller, papa gaspiller ta na famille na yo. Soko lingo gaspiller hein, gaspiller ta na famille na yo. Ndenge ba toi famille va tatunga ba sala lobi ah. Ndenge na za boye, le quoi mbongo le kinge belé na sunga kata ba orphelin. Ok, quand on a maman a soi, loko langai na komi na mbongo ebele, na moni olé na sala ki infidélité, maman a soi na son barata biloko mususu, pona to, to partajaka, yo pe saka batwa nzela, dans ba orfela, ponza mba pambolanga. Olé yo kendo luko koti sa infidélité. Olé yo kendo luko koti sa troisième personne. Chiffre 3, apa ya moli mosantu, ezala kanango lisu malamu te na batu. Chiffre 3, ebonga kana bonzambe. Père, Fils, Saint-Esprit, c'est bon. Et coca pour na bango, pour na bonzambi. Na biso batu, chiffre 3. Et ben da kamindondo, pour couple senga kabat bazami bali. Yango moni ya moko Salomon bande ko batu te vanité. Salomon azwa kimbongo ebele na mokili. Azala ki na basi ebele. Azala ki na nyoso. Mais Salomon, il a dit, avec toutes ses femmes, azwa ta moi cité. Il a dit na bango nyoso 1000, abenga ka moko ma bien aimé. Yango moni motema ya moutou. Et salamaka apolinga moutou moko. Fidélité est important pour sur les plans spirituels aux autres se préserver dans ma kamusu sur ma bi. Infidélité koti sakaba porte ba démon. Ah na zolo ben non fidélité non na koti na point infidélité. Fidélité, ils ont protégé yo, ils ont protégé ba bien na yo, ils ont protégé même foyer na yo moko. Martin et bois kaib sa ingelo ko moko papa Martin et bois. Alobi mukolo moko kaka mekaka azwali kangu. Abi maman ba vio to mekana baninga o yango ba papa botika kozala ka influençable soki okuta ina baninga bozala ba renya musala o kuna bi onga copine nanga zoya o kuna binga pe copine nanga zoya yo bi anga ke nanga nda kwa yo pole kisi o leki ki mosantu non o leki ki mosantu te azo se préserver papa se préserver o moni fidélité elle kwa bonzambe ba préserva kango soki o linko préserver fidélité te ozo fumala ba porte na ba démon o yebi makambo kwa nkesete papa Martin e Boada azaki na ina mwasi ni moko afin d'y n'avoir camarade naïe boué titi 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 bah réunion à bangwa bato mbongo bato misala ba entrepreneur oh abinga la kena copine oh abinga la kena copine papa Martin fanda ah na komeka y'a pas bon n'a pas n'azo copine papa Martin boit d'ailleurs pas une copine tant que papa Martin boit d'ailleurs une copine allez bah pour y me bandit nanda pou bah pour y me bandit nanda pou et maman Thérèse maman Marie Thérèse qui me bête qui parle bien nani yo ke zwe langa mbanda. Elle mindonde bandi. Ko swane bandi. Ko kwe bandi. Ba fere zalai komata. Kaka banda zwi kopini. Makambe komi ko kita. Benediksyon anzambe komi ko kita. Kopini wana kende yi ko zwa. A bandi ko koti sena bandi la ba kisi. A bandi ko koti anon ba kisi po mobali. A kanga mobali pesa ke mbongo. Mbongo anwe azo kanga. Ule a kanga nde mobali. E komi ko bloke ba fere a mobali. Mobali akomo koma bloke. Papa Martin Bois da Fandi. A réfléchir à lobi non. Na moni banda na koma na mwasi oyo e bebi selanga makambo a vi. Na tika. Dieu merci papa Martin e bwa da tika ki. A komi ko fanda mama mami chumateta. A fanda lobi non. Na senga mwasi nanga pardon. Yango papa soko bebi si mote ma mwasi non makambo e fidélité. Moi je te conseille. Senga vraiment important. O senga pardon. O loba mama limbi sangai. Na sala ki ma be. Et ça est important, maman, à son louange. Et ça est important. Papa Martin et Bois d'accompagner. Qu'il n'y ait pas maman Marie qui m'a dit, maman, l'imbisanga. Na sala qui m'a bien, na fungula qui m'a porte. Na tiki. Tant mon papa tiki a zongi li vina fidélité. Nzambe na mawana e makambo nyoso e zongi. Na baba kontra misala o e beba ke fungwa mi. Na makambo nyoso e kangama ke e zongi na normal. Parce que le pardon c'est une puissance qui libère. Tant que maman fongoli mote ma limbi si papa, ma kamyo se fongami. Moi la moitié na ndokyo ya zwa ki atiki. Atiki ya lobi. Atiki mba la mokwa lobi. Ngande na zaboye. Na koki jamais ko fanda li susu. Na mwasi mususu oyo. Akoya ko koti selanga iba demon na kati ya libala nanga. Moi la moitié akoya ko bebi selanga makambu. Na ko zana yete. Pourquoi? Parce que à tala ki penza lobi non ali wana banda ki na libala na ngata na zaki na fidélité façon na zaiko vivre na couple na ngana façon makambo na ki komi kotisa na nzoto yo en tout cas etikali ko porter lenge lokote infidélité linga ki memela papa oyo description na couple na ye et memeni papa Martin et Boada ba discussion na nda kuninda ko ezangi kimia po moi si akomi atamo bala ke musala loko ebi ka zaka deja infidèle et komi soko ke ou meli abandi ko benga ko soit ni kotina nda ku ezangi kimia
ndako ekomi stade ya milimo mabe ekomi stade ya milimo koswana ekomi stade ya makambo ebele ebele. La fidélité c'est d'abord par rapport à toi-même. La fidélité ça bien pour ils ont préservé yo moko na mabe mutu na mtazaka na milimo na ye tang bat basanganaka soki balaki sio ndenge sala maka spirituellement okobanga kindumba. Je te conseille papa maman so balaki sio makambo e sala maka tang mutu ozozo mobali mususu libanda okobanga kindumba. Oko banga kindumba yo moko ko sala ngote po niveau oyo ko mona milimo mabe tambolaka tango batu basanganaka niveau oyo ko mona niveau oyo ko mona milimo mabe sanganaka bolimbi tuzaki mwa mke kupe oko mona milimo mabe ndenge esiko ko mona penjolo bi makambo na ko sala ngote parce que milimo mabe onan mwana mwasi auti na ona famille na bango na milimo mabe wa yemoko na famille na bino tango yeko kutana oyazana puissance ya bonzambe a dominer mususu oyazana puissance ya bonzambe te a ko dominer muninga yango moni merci docteur Josué Mondi alobi atinde libiso verset na de Malachi 2:13-15 yango na kende ko tanga oyazo landa biso nde to saka direct bo yozo bible tanga na Malachi 2:13-15 okotango ko mona makambo bible komi. Et si kaya libala ndako libala les alokola lia offrande et qui jamais kozwa na kati ya mesa offrande bata offrande ya nzambe na offrande à bal non ou tu offres l'offrande à bal ou tu offres l'offrande à Dieu nzamba za la ka jalou nzamba sangisaka te libala pe eza bongo eza temple et ko sangisa jamais mabonde limi balé ya liboso na ya mi balé non eza impossible bien-aimé yango moni makambu oyo ya kosangisaka sangisaka basi eza ba porte d'entrée zo koma makambu mususu lelo na ba vi na biso mama Laura Kanyuka yango moni lelo makambu mususu eza ko beba na ba mabalo mona ndeko na mbalo bala zaki na ebia akeko zwaka makambu mo banda zwaka makambu na via ya na bino ebeba olepo bolo balokwa zaka na mbongo ebele bokolo batevina sa nazo banga nanga soka lobo pianga lisumbongo te mende kona kokufa akeko koti sa esika o ba kota kate. Ndeko nako kufa po akeko simbe siko basimba kate. Fidelite zo bongisa yo moko na bonzambe. Fidelite zo bongisa yo moko na makambu na yo. Ba fiar na yo ko kende liboso. Po ozo sangana na muto azana bonzambe. Muto yo oso metrize ba espri yo ezo tambula na ye. Po tang to babi ba tu basangane bako ma mutu moko. Soko sangane na ndoki. Ba koso te ndeko mobali. Soko sangane na mwasi anandoki. Okomi ndoki inconsciemment. Tango sangani na ndoki mama Laura Kanyuka. Okomi ndoki inconsciemment. Mukolo msu muninga moko ya mwasi toye bayi na ye. Mama Clara Carlos. Clara Carlos ndeko na mwaka kenda kobala mwasi moko mwasi anjo kanda zala kane mwasi anganga kala soki na mbetenge soki wapi. Tala ba probleme yela mundeko abato ya mobali na vi. Osala musale o musale bloke. Ake ndeba kendo zwa ebu bazo mwone mwana muke. Njoka ndo sangana kina mutandoki. Yo tata mukolo woke ndeba zwa wana musale oko makuna bazo mwono mwana moko wa neva. Oh, direkta wako bima bwabi yango. Bo yeli nga mwana mukeas bando sa. Mais papa direct chef za mukolo za mukolo tata mwana muke comme discussion entre chef na batuna pour la nini parce que tata sangana kida mwasi andoki mwasi andoki wana amemelie makama be amemelie misala mabe amemelie kindoki misala mabe na fami yango ponaka bisiko ko kende ko kotisa makolo mama Chesnel Mubweri ponaka soko zo linga mobali moko zo fiancé to mobali moko zo ya na vie na yo bondela nzambe lo ba nzambe na ol tsangaje na mobali oyo papa bondela biso potango sangani boko mi bino benza mwa mona bivyo bibale nzamba linga ka troisième personne te na kata relation libala ba ko sa yo te oh ndenge za wana roi Salomon za na basi ebele le fait que roi Salomon za na basi yango monye mema roi Salomon agumba melabikeko. Roi Salomon gumba mela bikeko parce que basi o yakezo amoreyen akezo o yakezo o muta muta ina banzambe na ye ba elie banzambe bele ale tang ba elie banzambe bele afuka meli banzambe na bango po mwasi o akoya o linganga kendo ofin offrande de banzambe nanga ake offrir offrande o linganga po l'accent ko linganga offrir offrande de banzambe nanga ake la afungoli koto o linganga po nandi makolinganga offrir offrande koto afungoli ba futa ka 1 350 €, to 1 200 €. Imagine toi. La Bible même le dit, on ne peut servir deux maîtres à la fois. Merci maman Asso. Tu haïras l'un, tu t'attacheras à l'autre. Le prophète Élie, tant qu'il y a des gens dans Israël, il y a des gens qui sont dans Israël. Si le Baal est dit, allez auprès de Dieu. Si l'Éternel Dieu qui est dit, allez auprès de lui. Pourquoi clocherez-vous entre deux côtés? Pourquoi yo mutu moko zana mute ma moko ko linga basi mi balé? Mute ma moko linga ka moi si moko. Ba ko sote o mutu soko zana basi dizi, ro linga bango surtout de la même manière lo kuta. Mutu o ya zana mute ma moko linga ka mutu moko. Mutu o ya zana mute ata papa boti bana 10, ata kana mwana moko linga mingi to mwana ngo par preuve.
et pas na Bible na tata na biso Jacob azaki na bana 12 alinga Joseph ko leka bana nyonso malgré azaki na bana 12 azaki ka na mwana moko azaki ko tongela batunika bia plusieurs couleurs sikoyo yo tata na biso yo mama na biso yo fandi na oborobi tenga lokwa na na mbonge bele foda za infidèle yo bite ke fidélité zo protéger na yo moko fidélité zo protéger yo moko mama Leontine Pakou fidélité tango zo protéger na libota na yo. Fidélité zo protéger yo zo protéger na ba faire na yo liboso nzambe za réglo ata toza bato masumu to finga ka to tonga kame na makambu o etali ya point ya sexualité infidélité za la kama be na façon moko ko ki ko imaginer te infidélité za ma be parce que nos corps do to na biso za temple moli mo na nzambe ya moli mo santo tango yo za infidèle ozo ko ko ba di étranger na kata bo moto na yo o koti si ba di étranger o koti si ba bal o koti si ba molek o koti si ba nzambe nyonso oyo nzamba banda ko boye papa na Israël to za ba temple en kolo yo papa mo bima infidèle mobali mboza ki na fidélité et loko ekamusa kanga surtout biso ka ba kongolais to lingi ko za na influençable Ubande ko tango zakana mwasi moko loko ba kamati bazana bakangu yepo ko mba makangu na age no yaba influence saka oyo tata mobimba bo ozana sonité yo tata mobimba ozana mwasi na bana so ba kamati bazibo makangu yepo komi oh bon ya makambo avie foko zana mwa moko pembe nyeko lia yo ko kufa ekolia yo ko kufa ko mema ba maladie mtu na ndako ko mema ba malédiction na ndako milimu mabe na ndako ekolia yo. Et puis, on a moi, c'est où tu es beau, t'as eu, moi, c'est à qui, pas ma famille, n'est pas qui paye, pas prendre soin, allez, yo, zu, ma cam, nous ramener nanda. Et qu'on y a eu, qu'on y a eu, fidélité, zo, bongi, sa yo, soko, lingi, mouto, zala, bien, na vie, na yo, zala, fidèle, maman, Pauline, Italie, aime, ma kalaba, maladie, maman, vous en a raison, aime, ma ka maladie, aime, ma ka makambounion, soit ma bé. Et même ma nyonso oye kosi bokanisi soki babi na ofana mwasi moko ndoko za yuma na iso so fana mwasi moko za yuma oleki bango nyonso tuna mayele so ozana mwasi na okaka moko mama Jezenel Muberi oza yuma ta so otali bato bazaka na base bele bele eza bali en profeter mutelandaka bango okotala na fana ngoma bana famille pauvre bali en profeter na poelanda etidia zo base bele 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 mama taila kabiso ngonga kuna. Soko mwani mutazo ko linga ko landalanda mingi bali ya kozana basi ebele. C'est que famille non bana pauvreté. Pauvreté wana ndezo tinda ya linga basi ebele pour bakanga ye bien na pauvreté à servir famille. Pour bakanga ye bien bien à servir famille. Kozana na mwasi moko eza ki pauvreté ta, kozana na mwasi moko peza ki bozo bata, kozana na mwasi moko eza ozo komi batela, ozo batela bo moto na yo, ozo batela molimo na yo. Po mwasi nyonso azalaka na kindoki, mwasi nyonso azalaka na milimo mabe. Tango yo sangani na ye, automatiquement komi ndoki. O lingo lingate, moi je te le dis spirituellement, je peux te le prouver. Bible biso mutalali na prostituée, ako maka prostituée. Quand toi tu t'accouples avec un prostitué, sache-le, o komi prostituée. Yango mama da sambo yo, boyaka soko mwenye ndeko na mobali asa bala, azo landa, mwana mwasi moka zoe laka, oh ma belle, boyaka. Ma belle a kindoki. Mobala bato bala yo kolande ma belle ani. Mobala azana mwasi na ndaku na ye. Yo zo landa ndeko na mwasi. Hey ma belle, hey ma belle ani. Po mwenye ndeko na mwasi atondi sa. A teka mwa ba brésilien na yendengi mamana biswa da sambo ya zo teka wa. Ale yo komyo ya ma belle. Kwa bi misa pa peri ki mwaka pesa yo. Po nini, po yo mwasi ndeko na ye. Abala. Abala. To tika batu babala bafana na mabala na bango. Sungande ko mobali eh, ata ba pasteur boza ba papa na tume, boza la kape fidèle. Ba pasteur boza ba papa na biso, boza la ka fidèle. Mama Kimia Shalom Lumola Kane, baza la ka fidèle, yebisa bango. Bande ko na biso mibali foto te ya kabango papa eh, omwe ndeto boza ka mibali na biso, boza ka bande ko na biso. Na ko peki so ki ndumba te o, nazo te ya yo. So ki omwe ni ke ki infidelite ko peso mbongo, papa kende. Soko moni ki fidélité zo ezoko miso yuma papa vanda na ki yuma mezala reglo na nzambe zala reglo peko eko peso mbongo eko peso nyoso potango zo dépenser mingité o bando za l'économie siko yo zo dépenser bele bele o ko économiser ni to kotino na ngambo efi siko yo biso no ba mama toza ba b bana basi toza ma b. Tant que tu as la fidélité, la fidélité, tu as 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 la moi si as la fidélité, tu as la fidélité, dans les rares des cas. Moi, si as la fidélité, tu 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 as la
babenga na kombo ya Dada Stone poma avana kana mwasi na ye moko Nicole. Alengai lokwa na mona ka Nicole bonda avana Dada Stone simbite, alenga pe na ye so ayepe ko linganga alenga pe lisuna ndimi. Ba mama to sungana ka te. To sungana ka te. Tozo sungana te. Tang muninga mobala ye ko linga yo ebi mwasi na ye. Metika et puis ce qui m'énerve, on sala de colombia ba mbongo na okenda musala na yo pour landa mobala ba tata Mario sala ke ba cadeau mbongo ezo landa mobala ba tata Mario sala ke ba cadeau yo ko entretenir vie na ote ba si to koma mite mama be mobala ba to azana mwasi na ye yo komo liga o fie ba cadeau fie ba cadeau me maina infidélité moto a nzambe ko za likolo na yo papa yo zana mwasi na ndaku o komo linga na bana mikie tele ni fois mute mama be na yo. Ozo linga bana mikie, bana mikie, ozo la nana, baza bana aj moko na bana na yo. Infidélité ne kotyo na sorcellerie. Ozo linga bana bato mikie, ba 14, 15 ans, oh, mona ki bazo kole, ba 17 ans. Vous êtes remonye, ah, mais toi tu as grandi, hein? Ah là là, t'es devenu une belle femme, ndoki. Mona 17 ans, y a 14 ans, benge belle femme. Na 14 ans, la femme. Aza mineur, aza aj moko na bana na yo. O koli si na ndaku na yo. Bano mona bazo kola. Yo koli nzamba sungi yo. Ozu mwa mbongo na yo. Oko mwa si mwa mike mike na yo. Ale sika na yo ya kosantreni. Mwa nanzo ta bana batu. Bana ngope lo kwa bazanga na bango koye. Baba kufe la babia materiel. Bana mabe. Bako mi kolanda no na mbango. Mutba mwa ni mbanda mwa si na ndaku. Tala nivo yo zo mima. So ki siko mwa na moko lelo. Koli si ba anwa basi. Mwa anwa moko a mwa si a ye. Alobi ye papa. Nga inde na zabwe. Balin baba la nga deuxième femme. Orobo ya. Orobo ya ndenge nyomo tata noza infidèle. Yo papa na infidèle. O vanda ananda kute. O lala ananda kute. Bala mwa na waka emsu samedi. Mwa bwena tanga. Wano so dekusha ki ye. Ozo nika mwa samedi mwa na tongo kaya skit. Mwa mwa noka ananda kuna poko a pam. Okandi bisako kei. Un homme. Majeur, mobali ya mkolo lo kwa yo sala makambo a soni, o landaka bana bato a mike, o mwana mwasi a lekate, nandaku no mwasi a okoyate, so ki kamarada mwasi no yaki nandaku komo fina fina misu na simarido, so ki mwasi na yo a keka na cuisine, o komo sale sin. Li kambu ni waka baba, o lobaka, si ko so ki mwasi a kei, o komo sa basine ba telefone, ape so telefone, o komi, waka baba, loba, loba na yeka sinamisu mwasi na mwasi na opesa nga ni mwana telefone, boni kindo kibwe infidélité kote la kamutu kindo kina vie tant yo fongola ba porte n'infidélité okokuta na mwatu azana misala mabena kindo ka détruire yo vie na mbongo zale ko simba ya mukeno ko simba bisusu te biloko oso zale ko zana vie komi pasi infidélité bo makanzamba linga ka infidélité te ba ko sa yo te oyo zo lona yango ko buka tant zo lona infidélité ko buka misère okobuka pasi okobuka maladie okobuka nyonso ya mabe infidélité za mabe. Na Bible mutoko linga infidélité teza ma b. Comment mieux mutu na vie réelle boy. O comment quand on a infidélité ma kasi. Bande kwa moi sino baya na ndaku te. Bande kwa moi soso ki baya ki na ndaku ale. Yo komi si bango ba makangu na yo. O lingi kwa moi la bat na ndaku na ote. So bat baya ki na ndaku. Mutu nyo sotoko pousa pembe na moi sino yo. Komo lingo bebi sa relation na ye. Po na kako zwa ye. Mama Leontine Paku. Nzamba pambolo. So ki muta yaki na ndaku na yo, ale, okomi ko landa landa yi na sima. Okomi, oh mama, kasibiso toki ta tosombe loko, toki nena na sior na tosombe loko, ah na se, kom yo zo lamba. Nyo ka nyo soto no zo planifiye, po ki toke do linga yo ke luke makangu. Po zo loba na ye, oh loba na ye, oh lobi, oh kende na ye, ma unen de zonde to zabwe, soto bimika awa, oke yo leki. Okoti si infidelite na ndaku yo papa, mama pe kuna ndumba molaso. Vous avez sangani, couple bandumba. So papa bimi na tongo, mama bimi na pokwa. O ba mozika nga ni ba mona pasi. O kaka, hey mama so mde kona benga kinga bak nga buwana renyo. Ah, mama so pe na papa ya makamba bo ya bo makupla batute eh. O alobika, ah, eh papa to ana renyo. Tang ma, mama so bi, eh, to zana renyo. Ako mo benga yokuna, me yon bis mo bali to ana renyo. Mama so bo mena kaka moto, na obima. Eh, oko lokate oyo. Ozo bima siko yo mwenye sika unako yako bimila nanda kwa libala ukose ya batu makambu. Infidelite za mabe, ate pa mwase pa mubali za mabe. Situku tupa mwase za mabe, mubali suka linga kende na ye, ya kende na kimubali na ye, ya kende na ata kani, akani saka yise fina mutuke na otambula na mwase nanga, arotele masali makambu na ye, mwase balu kakaba kanal, balu kakaba, ba kende na kanal Z, ba kende na kanal plus, ba ranime, ba kende soki na wapi. Nyoso tuwa na yo faina wana nzoto. Yo faina wana nzoto yo mama. Yo vay na onan zoto yo papa infidélité koti nanda ko fandi tango e kota nanda ko fouli pe sorcellerie porte bana no ba soki bango kindoki encore na porte wa pe se le mona kindoki ko luka bishop ko mu papi wapi
Soki ba pesi bana kindoki kasi ko kendo tambolo komi pasteur Damien isasa moi na nga ba pesi kindoki papa papi kumu moi na nga ba pesi kindoki okomo luka ba pasteur nyoso boka ba numero na bango kala po ba nini po na nini po ba ofuola ki porte na infidélité ba soteli bana kindoki yo mama mukolo mukolo tambola kala mukolo moni ka mobali ya mutu jeune garçon na couple mutu yo moni okendo landa yo wana au tambolo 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 mbala age nos juba ngote ale mobali moko a jeune garçon na mwasi babandi fina bango sika yo comme offrir ba cadeau soko do sala musala mbongo sala om kusa mama kendo luka ba orphelin soko ozo sala musala mbongo do sala om kusa kendo luka ba orphelin na peso numéro mama ya mama lor mako ezola comme ya za kan orphelin na kisata na mama Pauline Italie o pesi bango badon po yo mibala bato li ko mona bango ba lekate soko mona ki o ko sala musalo kangisi mwali kelemba no ango ya soki ya 10 personnes j'ai un cadeau pour toi va donner ce cadeau à tes frères o kendo vandi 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 oh eh na mona ke loko mo ba tambo ba te ka kuna sepela ki na ona sombeli yo ye mubali na yo yo kendo loko loko luka ko luka ye o lo bana ye o na lingi na sombela ki eloko sombela mubali na yo comment tu vas aller acheter des trucs à un homme marié hein où est-ce que le locataire? Yo maman mon colo toi et bah maman mon colo moi ça dit bala toi y en a pas toi ah au comme il est bien. Osa l'infidélité qui infidélité moi c'est un mot à mon balité maintenant mon inga moi si osa ndoki maman. Toi et papa mon colo toi et bah qui on a quartier y en a besoin quartier moi à mon bali osa la on a moi si nanda ko mais qui ndumba y osa nanda ko li bala na ba n'inga non mi bali. T'as la qui ndoki au comme il n'ango. Donc osa kindumba baninga basombela ko bilamba omoni lo kosonde memio na kindumba lo koso memio na infidélité lo koso ne memio e conditionna o komi ko sala abomination envers Nzambe po o komo linga tellement ko linga biloka mokile komi sio pédé e komi sio tata mukolo bo sala infidélité na baninga no mibali ndoki ndoki infidélité o koti lo misala mabena ndako ba non mais que mona mwana muke so akateli mukolo lingala otali mwana wazana ba parents mais ba parents nyako zana bango ba parents na e bango so to infidélité la ta bango njoto infidélité o kote lo misala mabena ndako ko baby c'est lo bano mona mwana zaki mwana muke o ketela njoka ndako asala ka makamoko extraordinaire so ko bimu ndako o mona ka za kana ba jeune garçon mikolo mais c'est mes grands njoka ndeso ba ke ko filma ka mwana asala ka mes grands oyo ki somo oza ambongo ebele o lingo dépasser mbongo tiko dépasser ona mibali abatu kendo luka bato ba association kendo luka bato ba association pesa ba mbongo wana comme ça ba kende ba sala ba don londe ba Pauline Italie ba kenda ba kisasa ba kende ba luka ba don pesa ba orphelin mama na conseillon de komo bali de komo asi soko infidélité no tindo sala ka ba don na mo bali to mo aso abala luka bato ba association comme ça sala ba don na ba association ba pesa bana wana bana wana nzaba ko pambola yo oleo za la kokangisi kangisi mbongo na yo hey yango bozo komisa mibale bat mituma kasi omona mobali na ndaka komi ampoli po ani mwasi moko abata yo pesa e soki kombe da soki soki 2 millions raso mbele soki sapatu o sali sali mbongo no kangisi kangisi ki ndumba no lokoti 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 soki wapi oke na inverse sali ki ndumba oke na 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 Holanda o sali ki ndumba oke na Allemagne o sali ki ndumba kangisi mbongo kangisi mbongo ale nyoso to wana na inveja ya komona muningane loko o ni komona muningane loko kitoko te ko sali soki ndumba ronda mibali bweti oke suka nango o pesa kadona mobali abatu moto anzambi kozali kuona yo tango to tambola na infidélité moto nzambe kozali kona yo o makambu nini mama Julia Kabasele makambu nini biso to komwa mona na mboko da poto muta komi se infidélité normal muta veut dire lo ba eh na infidélité te et to non ka ba moyen o vivre kelu ka musala moi vois kelu ka musala Clara Carlos a luka musala yona luka musala aboya ba poema komo okende ko kene musala aide soignante kelu ka musala so omoni mwen tenga na peso nywa Pauline Italie obengye oko oke ba na formation aide soignante olola ndaka mibali ya batu babala ya mike ba jeune garçon ya mama mukolo batali njoto njoto se koli makamyo so tanto te se koli me yona mwana batamke bebe bebe wana ndoki wana age noko bota tu mwana menopause se la tiyo njoto oko bota lisusu o yo menga mbala bata mukolo na bebe na mwasi na ndako boni mutema mabebo ye ko mama boni mutema mabebo ye muta bala na ye mutazana mwasi na ye na bana na ye ozo benga ka ye bebe butu bomba akola tala bana basi to tika kama kama ko benga kama bali o muto ye bika zakala mwasi na ndaku boso la relation ne suka na kana moyi boni ya na benga ko kana pe mubala mutu benga ke mingi mingi te mubala batoko bando benge bandala nditi samedi li kamuni akova na mwasi na ye te
Eh maman Sylvie la grâce au yombo. Mobali a batu wana o bango ba benga ka butu butu mobala muto la lina mwasi na yo zo benga kae. He na benga kye ka fana fe son bote. Mbote ngo pesa ke na tongo te. Ya omo nima kampoli ni ta la landa ka batu. Nsoko ya o lando na njete. So omo benga ya na iblaze. A o lando na njete bo e titi. To lando na njete to kakuto to baka ya tani kulusu ndoki. Yo tambo la kapo detri ba kupla batu. Yo ebite ko vandi saliba leza musala. Ko vandi sa mobali za musala e ozi mobali na yo vandi si yo zo lesa yo zo bongisa e obimi osombi mwa debada o bloso ale mutu moko awuti ne ka soki wapi boya so abimi ka abwe na mupepa ye o je vais te faire des cadeaux on lia kanini on linga kolia nini ko tindela ka mobali ya mutu baba video ya mitakala zo sukula ndoki na bino bi batata bo sonye sila bino koma yo vandi na ndako mobali responsable moi moko tindela ba photo a sukula bolumbu o koma otalatala o koma otalatala o koma otalatala. Moi ça voyait au coup t'as comme il gagne le quoi ndoki quoi il n'anzete et loco nini maman et loco nini on dit ma qui divorce on l'a vu au divorce et ce qu'on dit mais divorce on doit l'entendre pas là-bas tout point au moins t'es quoi ça qui ndoki troisième personne n'a coupé la salle à ma bête ça n'a pas ça n'a eu tes maman bisous ton beau indé infidélité au bon on ingoti qu'à la célibataire célibataire tu n'as souka. Yo bomi li balo lingoti ka celibataire pour landa mobala bato mi ya bala na mwasi na ye. Eh, on vit pas de la malheur des autres makampolini tala lobaka. On vit pas de malheur des autres. Ko vivre ka malheur baninga te. Mutaka bwana mobali na ye comme eh bakabani. Donc on fanda wana ko eh garçon na mona ene mwasi bazala li soute. Eh bakabani mikolo bomi na récupérer garçon na zakagu. Eh, azagu on liaka e. Azagu yo monye ni bombo. Eh. O vandi na ndako li bala vanda. Tango kabwana mobali kabwana fanda bongo bible biso ki muto kabwana mobali ko bala lisute ti mobali na ko kufa ti mo sana ko kufa surtout ba pasteur ba komi na ki ndumba ko le kata ba frère anormal pasteur ko komi ndumba to yeba ki o pasteur makambo bo nzambe to yebi o muto nzambe makambo ko sambela na makambo ki ndumbo ke luka nini na makambo ki ndumbo ke luka nini yebi ki mobali na bala oke bota na epoani. Mobali abato abala okasi bokilo na soka okosa mwana nga linga ko bokilo oluka lia mwa super eh oluka osombele mwa super mobali abato abala yo zo botaka na ebana wandoki wandoki mama mobali ana bota abala na mwasi na ye mobali ana za na mwasi na ye yo siko yo kena ba seme ki pudo ke mukoko ma confiance ngo osombela ka bokilo ba super wana ndoki ozo bota na mobali za na mwasi na kata ndako za ndoki mama hein. Yo mwana mwasi penda mukolo boyo vandi na yo kaka obotaka na mobali ya mutuza na mwasi na ndako e mizala kate pasteur a komandumba pasteur a bolaso soki ser kaka en eglise o komo o serne so to ko ya eglise fo de ke pa pasteur serne so to ko ya eglise fo de ke pa pasteur akuta na pasteur ba solula yo za molimo santu biso bato benga bat eglise te molimo santu na benga bat eglise tango yesu akufela ki bat na croix pasteur nya matai na croix. Makamba maladi e bimia na boya ko tanga kombo na munoko na maladi e bimia zo sil sabato wa pi pasteur wa telemi abinga na telinga pasa na kani maladi eli a telema kazaki mu nzamba baki na telemi na kani mvula pendant 3 ans ici mon Israël sinon ma parole mbule betaite siko batu na nzambe moma yango yo ba pasteur bo telema boka na maladi oti bo moye boka ngwe te parce que le diable il retrouve ses œuvres en vous impudicité ki ndumba na église no pasteur za makango ata 300 ceux qui bandimba za 1000 ba makango baza 300 ou comme sa deuxième femme par complexe kaka yomo comme si deuxième femme kaka yomo ko paye paye akolia nanda kuno moko kokoka kolamba tozo benga mobala bato oh ola oyana lambelo nini lambela mbali nayo ti lambela mbali nayo ma pasteur luka ba frère église makangu na zo simba tous les deux côtés d'infidélité na pardonner muto ate yo mama pasteur zo luka ba jeune garçon église makangu so moni mobala o sepeli sa ote solo la nayo ti. Mamba couple basto la ka papa nga moni mikolo yo sepeli sangate e nga linga ka boenga linga bo hein yo pasteur obota na mwana koral pasteur abota na sera église pasteur abota na ke ba jeune fine biso so ke ka église moko moni basteur aussi tout so ndo latika ndenge ndeko na nga loma ko lataka wa olatika mwa pantalon no mwa robe no mwa talo ko tika na église moni basteur so bakomo bude bima na église wana ko wumela te. Ko ume la te po ndengo koti wana seke bala basa bazo bude bude mwoni mbanda sikaye. Po kuna na eglise na bango mama pidi na din. Ezali basi yosu toa kitoko bazaka basa pasteur. Yosuko soko yelba mwoni waza kitoko ababi ayi ya mbanda mswa asikaye. Bima. Ba waya otelo poazon akichu fandi boke. Bima. Mama pasteur mkolo
azo linga ba jeune garçon ba drummer drummer abeta boko motala ta la drummer frère eh nanga na kenda ka tirki ola ta ka taini kenda tirki na yo mama te ka bilamba na yo ti ko ila ba distraction eh kendo te ka bilamba na yo te kango yo moko te kango boko makaka o eh je fete pas za ki mwana makango bino mozoka makambo ancien na lati musu boboya kango so ki to pima kamusu eza na bible de kakala o wana eza ancien alliance mais makamba ki ndumba na yo lukela kango support na ancien alliance o je fete pas za ki mwana makango na yifoko je fete za ki mwana makango na yibisa ki makamba ki ndumba na ozo lukela ngo ba preve na bible ko po bande ki ndumba na yo ki toko ozo lukela ngo preve na bible o David pe azwa ki mwasa baseba webite ke mwana o David abota ki ndama buboma ki Oui, c'est ce que David a dit. Ce que David a dit, c'est que moi, c'est la Bible, c'est le PC. Parce que c'est beaucoup la même, David a beaucoup la quitté. Boko la ba meme po boko makali kamke oh na Bible nzamba salaki bo zonga ne pok wana ba pesu ba meme boko la soko linga infidélité nzamba linga ngote ngomo nzamba permeta kutu saka benga na gar agar abima kende saka benga na epona mobali na epona infidélité infidélité za mabe kota ka makama be mwana mwana la kaza la ka moko Isaac za la ka moko batanga ka Ismaël te lelo to eba kota ta direction mana Ismaël ba lekate to eba kaka Isaac Yo koloko taba mama nyoso to église ba mama 300 pasteur ba makangu 289 même sous moi 14 ba tete peut-être ba chaîne fait ba 10 ans 4 ans 5 ans moi to compter bango izate o koloko taba makangu nyoso ba mama nyoso tibo mola bango ta mola pasteur mola bango polele kwa sa tambo ya bango nyoso to infidèle jusqu'à la moelle épinière mobali a soni Ogovana mwasi boyo zotalaka talaka ba fidelita mitakala. Ogovana mwasi boyo ozotalaka talaka so makambuni. Ogofanda boyo ozotalaka talaka so makambuni. Merci mama Pauline. Ogofanda boyo ozotalaka talaka so makambuni, ozotalaka talaka so makambuni. Mobali a soni. Yo mama mukolo boyo soko moni mwana ba ta jeune garçon leko komo benga e. Eh viens me voir à la maison. Ta mama c'est ma copine. Tanga koyo komo kena ba makambu susu. Boni boyo. Zamba pambolo kakalala. Boni boyo. Hein? Pasteur a balaté, tu es bien pasteur, on a balaté, mais pasteur a couffé, mon pasteur a couffé na sida. Maman Pauline, on colocate. Pasteur a balaté, a couffé na sida, n'engue ni, il y a muta balaté. Eh, besoin si les services sont maillés, donc au moins qu'un service n'a pas monté aussi, mais tu comment ben gata ange va sunga biso. Pour maman pasteur, pasteur a balaté, ben couffé na sida, mais il a balaté. Oh, a balaté a couffé na sida, n'engue ni. Maman pasteur a balato et bien bala. Femme ou église a couffé na sida, maman pasteur bandole. L'osole la nini, y a couffé à zane mobali na ote, mobali no pasteur y wana toyebi. Maman pasteur a bandole la. Azole la nini, njo kande o, kasi, moukomoususu nini, oh papa na mnaza lagate, fawa yaka watala nga landa kuna kwa isa makana ye, kwa isa makana ye te, otambo la kande ni kubwa infidelite fouti yo. Bien aimé, ba kosote na sa mouye infidélité foutaka. Moi si soko za infidèle, nzamba ko fouta yo. Nzamba ko yo ki so sonye. Mwani dalila tia koufa, mouta bala dalila te. O mwani mwa sinyo soto atambo akana infidélité na Bible. Tia koufa yo ka sonye. Nzamba yo ki sa ka sonye. Soko zo tambo na infidélité, nzamba ko yo ki so sonye yo. Oko tambo bandini ba olando na sima yo. Mili mwa bezo tambo anon, ezo landa lando na sima. Soko ba fungo yo misu. O mwana mouto atambo akana infidélité, ba demonde ba zaka na sima na e. Oko pousa na pene na e te. Au moins un pasteur mobimba azo salaba azo sala voyez langa bato maladi bayelo bato maladi yo bix bato mulimu mabe yo moko infidèle au communiquer bango ce que tu as au communiquer bango infidélité papa infidèle maman infidèle ba lokoti na mwana bango mulimu ba yena ye infidèle ndaku mbe infidélité tondi intercesseur azo bimana choriste choriste azo bimana protocole protocole azo bimana oyo oyo azo bimana oyo après boyana boya bobi o nzamba sala kate nzamba o sala bina nina infidélité Dieu il ne serait pas de ses dons ni de son appel. Mais tant que tu as infidélité, infidélité qu'on fout à yo. Infidélité qu'on fout à yo, on a qu'à ta vie conjugale, infidélité, ça m'a bé. Infidélité, ça m'a bé, ça m'a bé, ça m'a bé. Toti qu'infidélité, toti qu'abana papa, nan a maman, nan a toti qu'a. Na qu'à ta couple, ni la cause à infidèle. Ni muto ba benga na muto ba uti na nga muto soki omoni mobala muto alingio elo bana ete pardon so omoni ko kende funde pa mwasi nebisa papa ko linga nga lisote mbala sima na koyebisa mwasi na yo komona ko tika yo tata mukolo ko landala landala bana bati na simo bando so mwa jipo na mukolo jipo ne ko ba ko nika ona bana ba wesh ba ko bamba ko mabanga omoni ko bimina ko bana mbali bando landala bando bamba muto ko mabanga ba infidelite so to sana vi ba yeba ki ko landala ko linga mwana bwa muke ba ko landala ba panzi muto kawana mama mu kolobwe ko landala bana ba to mikie o bebi sa bango na ki ndumba ndoki misala mo lilitika infidelite za ki ndoki ko tsaka mimi mabena ndako
Et quand ça a mis ma bé na libala, et quand ça a mis ma bé, au cas c'était ce qu'on s'est la kindumbo za superstar, hein. Au cas c'était ce qu'on s'est la kindumba de batba Hollanda yo. Jamais, jamais. Ce qu'on s'est la kindumba de batba c'est plein, non, hein, hein. Omi, ça ridicule. Mon colombien attend beaucoup de télévision, ma caméra sur toi, hein. Au moins, on a soigné, comme on le candidat au kindé, comme il a au kité long nassé. Pour aller l'eau, bien aimé, Tosuki Awa. Tosuki Awa, pour aller l'eau prochainement, Tokozonga, la semaine prochaine. On va essayer de parler un peu sur la communication. Na kati ya couple ba couple belé zo be balelo pona nini po communication ezate. Na ndako wana bat ba solo la kate. Na ndako wana bat ba communication za la kate. Donc papa va kuta na kaka likolo ya etando so balingi ba kendo pambula. Ba kuta ni kuta ba pambula mani kuta tamba si so pambula ba wapesi mukongo wapesi mukongo communication ekufi. Yango mbala sima tokolo belango. Tokolo belango mama mina lor kabishi. Prochainement, vendredi prochain, tokolo bela communication, tous allez bele vendredi prochain na kotia numéro moko en ligne, maman Pauline a sala kinga ici parce qu'il faut fallait tokia numéro moko na ligne, yango moni bazo benga parce que na fisa ki batu suba benga pona lelo et ba émission linga ke le kan direct batu su fallait ba benga mais to sali erreur numéro o fallait to chawana to bosana ki yango yango moni bat ba bengi bengi na numéro o toza ko sali la awa. Nzamba pambola biso na lingi bino mingi na kombo na Yesu Kristo na pamboli nzambe po zo partager po makambo na zo lobato osala ngo biso na bino ezaka ka po na to meka kobongisa po na to meka kokumisa nzambe na bakuple na biso po monguna za na plasté omoni vi oyo ba chrétien tozo ka soni mingi ata bat basambe ka tabat basambe la kate tozo ka soni makambo sete ba infidélité omona muto zo sabi ah mama na olinga na bala mais na talika basi ne bazaka infidèle omona mwana mwa sabi eh na talika nde na mwana mwa mwasi ya nga ko bala mama na ko bala mutu mwindu te tika kuna bala ta mundele Florence sous la boîte ko bala batu mwindu ada ko bala batu mwindu po a moni oyo papa na moni na couple abi jamais nga la boinga pe na vivre makambo otabie ko tuna bana nga mundele po na nyi akomo banga infidelite infidelite chandisien na rasa ko bala o moni ntike infidelite zo kote so ba distraction na famille infidélité au monde bangi sina bana babai babangi na kobala babonde de stone bali mobali ya osala nga ya minene or ezami bali so tutu bazé fidèle basi nyo so pe bazé fidèle mais faut bon de lande nzambe o se retrouver na katité na pamboli nzambe pona bino nyo so bozo partager ba émission na biso mama Clara Carlos nzamba pambola yo pona mama Norman Kuizola nzamba pambola yo mama Pauline Itali monje nzamba pambola yo mama Asso Nicole dada Stony Poma frère Eric papa Mathieu Alain Eganda Nzamba pambola yo Carlos Tembeni Gypsy Londa Nzamba pambola bino Clara Carlos Nzamba pambola bino mama Mina Lore Kabishi Nzamba pambola yo na sepeli ndenge bozo partager mes missions Falings New TV Nzamba pambola yo ndeko nangai Nzamba zalana yo en tout cas mama Jeanette Boimbo Nzamba pambola yo Dr Josué Mondi Arc-en-ciel Nzamba pambola yo Julia Kabasele tokoba vraiment na ko partager ba émission. Je vous remercie vendredi na kombo na Yesu. Amen.